Mbote, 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 bayanzi na ngai, nalela bino trop, mbote na bino, ba bonjour na bino, ba bonsoir na bino, place bozali, oyo nyonso azolanda ngai na minute oyo, epuis bino ba mbote trop, nalela bino trop. Nalobaka kaka tout le temps, bosabone, bosabone na chaîne na bino bolingaka mingi Lolango TV. Oyo journaliste na bino bolela trop, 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 trop. Taka na osepelaka na bapele bino bosala esanga bien. Esanga bien makasi. Journaliste na bino bolingaka trop envouta sexe ye yo Sephora. Nalela bino trop nde bino mpe bolelanga trop. Bon, lelo naye obetela bino, naye kolobela bapapa oyo baza ba hypocrite na bandako na bango ya mabala. Bino ba papa hypocrite, botika mambo wana bosala, bobiki ya mabe. Basi na bino bazolela, baza plaindre toujours, bazo se plaindre epai na biso. Ah, tokomi na ba charge mosusu biso tokoki omema te mpona bino ba papa hypocrite bandako mabala. Yango naye kolobela ba papa hypocrite. Ba papa hypocrite na ba ndenge nini ke oyo tozobenga bino ba papa hypocrite? Eza ba ndenge ebele. Premièrement, papa bozala na mwasi na ndako, bozala mwasi no na ndako na bana, bovandaka, bolala na mama chambre moko, bovandaka ne ndako moko, bolamukaka esika moko, bobimelaka porte moko. Mais baposa mama yo okokisaka te. Baposa etangami ya mama, ya kibomwasi ya mama. Mama, papa, mama aza posa bosibana na papa, mais papa yo pa na mama okokisaka te. Tout le temps ce moment biso kaka papa nde eza bolelo faut tosibana. Yo ozalaka kaka na temps te. Ah, naza na temps te, naosala makambo ya boye. Ah, na na temps te, naobima. Mpona nini ozalaka na temps te? Mais libanda, ntango ozobima kuna libanda, ozokende wana, ozwi maneti wana otie na misu, ovandi na nyangwe na sa banzete wana, masoko nyonso ba ujana ezoleka wana ya yo, ba mabele nyonso ba ujana ezoleka na nyangwe wana ya yo papa. Mais na ndako na yo okokaka kotala ata mabele ya mwasi na yo te, okokaka kotala ata masoko ya mwasi na yo te. Mais libanda kuna ozokende kotala ba masoko ya bana bato, ozokende kotala ba mabele ya bana bato wana telema telema wana, yo ozwaka mosala kofinaka ba mabele ya bana bato. Papa, so mama asengi yo, soki aza na posa na yo te, soki asengi yo te, osenga lisusu nani? So mama asengi yo te, so mama aza na posa bosibana, yo boyi bosibana, siko akokende mpo nani asiba ye? Na ndako obimaka papa malamu, na ndako te naza ya kolemba, na ndako te, ah, nde naza nauti mosala, je suis fatigué. Mais soki obimi libanda, obimi libanda, hein? Soki obimi libanda, okei libanda papa, kuna pena ko ozalaka pena cheval, kuna pena oza cobectox, kuna ba mabolo nyonso ba ujana wana ya yo, ba mabele nyonso ba ujana wana ya yo. Mais na ndako na yo okoka kosala yango epa mwasi no te. Eloko nini ezo empêche oki osepelisa mwasi no, siba mwasi no, okenda kosiba bana ya mike libanda. Libanda ofandisa likata no na kupe te. Libanda ofandisa likata te, libanda ozosala nyonso mobali asalaka libanda. Koke kofiba ba madeso ya bana wana mike, kofiba ba mabolo ya bana wana, kosise bana wana, kokomisa bana wana. Pourquoi pas tokomisa mwasi na ndako? Hein? Pourquoi pas okomisa mwasi na ndako? Papa komisa mama, papa sibaka mama ndenge esengeli po mama azwa likanisa mabe ta vers yo. Hein? Biso basi tobayaka eza kati chaque temps, soki papa na na posa boye, ah, naza ya kolemba, po koye papa na na posa boye, naza ya kolemba te. Ya ya ntango aluki bosiba, naseka ayoki posa nango, so ayoki posa nango ntango asenga yo te. Sikoyo na ndako obimaka papa malamu, ozala na tanto mipesa ta na mosala, nzoka te mosala yango mipesela ta bamasoka baujana, bamabola baujana libanda, et pourtant simba ya mwasi no moko opesela mbongo na ndako. Papa il faut kosepesa mama, mama yo pe to mosusu papa kimaka yo po oyebaka kozala te na ndako ya libala, akendaka nde kosepela libanda. Bayebi tina nini papa na ndako aboyeyaka yo. Tolobi te ke soki obali eza ke nde nabali, nde nakomi marie, nakoti na ndako ya libala, il faut nakoma osalaka makambo ya libala. Non, oza ndako na libala na ntongo bolamuki na mwa singlet na yo, mwa culotte na mokie to mwa jupe na mwa mokie, mwa robe de nuit na osaka liboso, balukaka liboso papa, papa azomona ekopesa mpe posa yo. To mosusu olataka robe akizobazoba. Papa azomona yango kaka bongo, abi atikalaki kosepela na nga libanda. Oyebi eloko ezotinda ye libanda epai na papa abimaka hypocrite mpo oyebi ntango mosusu okomisaka ye te, ntango mosusu osepelisaka papa te. Luka kosepelisa papa, luka okomisaka papa, bosibanaka ndenge esengeli, bosibanaka ndenge esengeli mpo oza mwasi ya libala. Papa mpe basentiment okendaka kosala libanda wana, oyo ozokende kosiba bana wana mike wana libanda, bamabele wana ozokende kosimba libanda, bamabolo wana ozokende kosise libanda, pourquoi pas ozwa mwasi na yo moko, olali nde na mbeto, okomisi ye, osise mama, osise, osise mabele ya mama, osise libolo ya mama, okomisi, osibi ye ndenge esengeli. Pourquoi pas? Eh, papa, totika hypocrisie. Eloko ozosala libanda eza mieux ke osala yango na ndako na ye, mpo mwasi na yo, mpo mwasi na ozala na betention mabe te vers yo. Ok, esala yango libanda mpo anini? Na ndako yo olembaka no kaka na ndako nde oza na mokolo moko to ozala makasi, yo olembaka kaka makata no na ndako ezalaka kaka ya olala, mais libanda makata no ezotambola kisasa nyonso. Papa, tobongisa, tobongisa. Neti nga nde naza boye, soki kaka nayebi soki, oh, naza posa na o papa, o oh, boye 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 boye, olobi nango ozoya lemba papa owana pela lejo wana okóma makasi mpo na otikela otan te, na ozwa kutu tan te. Oyo bana na mike bazwa libanda na nga mpe na na posa nazwa tan wana, nga mpe na na posa osiba nga ndenge osibaka bana na mike. Sikoyo na ndako na yo olembaka na yo kaka yango. Tozoloba papa, hypocrisie wana ozosala na ndako wana, so mama akomisaka yo te, yo mpo oza capable ya kokomisa ye, oza capable mpena, ozwi ye mpenza, obandi kosise ye, osise ye na mabele wana, osise mpena mabele, olie ye lèvre, hein? Olie lèvre, osise ye libolo na ye, okomisi mama na place. Oke kokomisa bana wana mike bazoshina mbongo ya pamba, mpo mwana wana voke kolala ye wana, opesa ye mbongo. Oki osibi, ozwi mwa 50 dollar, mwa 20 dollar, mwa 10 dollar, opesi. Mais 10 dollar wana, soki opesi mwasi na yo ndako, abakisa mwa kopo, mwa lutu, mwa sani, mais mama azosala makambo eza bénéfice ya yo, ya bino mibale. Papa, yeba kosiba mama. So omoni ke mwasi na ndako ayebaka kosiba na te na yo, luyeba ndenge olakiseli baniki. Ah mama, babandaka caresse boye, ofibi matoi, ofibi boye, olie mbanga, ofibi mabele, osise ngai makata na ngai, nga mpe na sise mabele na yo, na sise libolo na yo. Bobandi kosiba na mwasi na mobali. Yeba kokomisa mama, tika kogaspiller énergie wana na bana wana mike mike oyo baza libanda, oyo baza kutu ata na posa na yango te. Moto aza aposa nango, mwasi na ndako, komisa ye, komisa ye mpena. Nazosenga bino bapapa hypocrite, botika na hypocrisie, bokoma kolakisa pena ezalela malamu na babasi na bino mabala, na basi na bino na ndako, mpo basi na bino na ndako bazolela, bazolela mibali na bango, mibali na bango bakoma mibali ya bana mike, mibali na bango. Mpo nini bozokomisa bamama te na ndako? Yo ozalaka na pota libumu na ndako, yo obelaka hémorroïde, mais libanda hémorroïde ezalaka te, pota libumu ezalaka te. Libanda ozosiba totalement, ozosiba ndenge olingi, osibia, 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 oyebi tous les ngando, oyebi ke okende ozwela mwasi ya ujana, okosiba to oke kozwela tiele oyo okolala. Papa, papa, bapapa na ngai, bozonga na bizali na bino, bozala nango, bozwa basi na bino, zwa temps ya kolala mwasi na yo, siba mpena mwasi na ndako, siba mpena okomisi ye ko, Zwa mpena, osibi ye mpena totalement, osibi mpena mwasi na yo, akotisi mpena, ozwi mpena, okotisi likatano na libolo na ye, opesi ye sentiment, opesi mwasi no sentiment, mpo azala likanisa mabe te, mpo ayeba kotricher yo te. Mpo soki ozokomisa ye te, mokolo mosusu amonaka atricher yo. Soki osibaka yebi ete mokolo mosusu akelu ye mpo akeluka ujana na ye, babengaka bebe butu na ye, asibi ye bi, akomisa ye to mwasi no, bakekuni mpe bebe butu wana atravaille lokola nga nde nasala biso. Mobali okomisa longa te, na otika wana, okeluka oyo akomisanga, ata otyanga no na lisapi. So okomisa nonga te, nokeluka mpena oyo azosiba nga mpena massivement, mpo yo oke mosala nde yo oke esala mpe baujana wana, nga mpe nake mpe bebe butu na nga asali nga lobilobi. Olobake mwasi wana aza motema mabe to mwasi wana atricher yo, atricher yo mpo oyo ozokomisa te. Lelo esangisaka mwasi na mobali na libala eza kaka libolo na likata, eza kaka libolo na likata moto esangisaka mwasi na mobali na ndako ya libala. Parceke yo ntango ozokomisa ye te, ntango okee na ye kuna, asibi, basibi na bango ye mpe petit garçon moko boye, petit wana to mosu akomi na 4 coups. Yo ntango mosusu oyaka kaka me libanda kuna, otokaka nde ozotoka libanda, ye mpe kuna baotokele libanda yango. Papa, totika hypocrisie wana, totika hypocrisie. Bosibaka basi na bino ya ndako malamu, bolakisaka kikiki liboma na bino nyonso epa basi na bino ya ndako. Botika kolakisa yango mpa baujana, botika kolakisa yango mpa bana ya bandumba mike mike oyo bazotema na bacoin. Na place obimisa énergie wana epa mwasi ya ndumba, to na place obimisa énergie wana epa bana wana baujana, bimisa yango epa mwasi na boteli bana. Siba mwasi nopesa mwasi no santé. Eh ma papa. Yo tout le temps na ndako ozala noka na temps te, koma sikoyo na temps. Koma na temps ya kosibaka mwasi na yo, koma na temps. Koma pena na temps, pardon nasengi yo papa, koma na temps. Zwa temps ya kosise mwasi na yo, zwa temps ya kosiba mwasi na yo, zwa temps ya komela mabele ya mwasi na yo. Oyo ozoke komela libanda wana ekotaka minoko partout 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 na bainfection nyonso eza na kati. Mais ozosise ozokankela te, ozosise sa makolo wana, ozosise libolo wana ozokankela te. Pourquoi pas ya mwasi na yo? Pourquoi pas osise mama bana na yo? Ndenge soki ozoyoka mama bana nonkele sikoyo ya libanda kuna ntango okendaka, yoyebi combien avant yo okota bakotaki, yoyebi combien soyi na ya bango ekotaki na kati eloko wana, na kati ya libolo wana, avant yo okotya soyi na yo. Nde bakosalela yango na ndako na yo ko papa. Komisaka mwasi na yo, siba mwasi na yo, sise mwasi na yo ndenge esengeli. Pesa mwasi no makambo na chambre, asentir ke nazala na mobali. Pesa mwasi no makambo, asentir ke non, babala ngai, naya na ndako mpona likata mobali na ngai. Naya te mpona liaka, naya te mpona lataka, naya te mpona sala, naya nde mpona likata mobali na nga, na libolo na nga nde sala mosala na kati ya ndako. Papa komisaka mwasi na yo. Na beta sete na bino mibali ya ba hypocrite. Oyo bobelaka kaka bapota libubu na ntango ya rapport sexuel. Tika, botika makambo wana. Botika kopuse ba mama na mabe, botika kopuse ba mama na bondumba, botika kopuse ba mama na makambo moko oyo baza nango kutu na mitu te. Ba papa fi bokomisaka mama, bokomisaka ba mama. Nasengi bino pardon, bokomisa pena ba mama, bokomisa ba mama, bopesa bango sentiment wana, sentiment wana oyo bapesaka pena. Moni nde bosakanaka, bosakanaka na koko kosiba mwasi ye, bosakanaka pena yaya. Moni nde oza na soki oza papa to jeune garçon, ozosiba pena mwasi na ozo pena te, osiba mwasi na mwasi na otriche te. Eloko oke gaspiller libanda kuna, ofuta hotel, ofuta, ofuti chambre, osombeli ye masanga, osombeli ye whisky, osombeli ye biloko ya kolia po bénéficier kaka na libolo wana. Pourquoi posala yango epa mwasi na yo ya ndako oyo ta mosuku tofutela na eloko te, mozwi santé, ozwi nyonso. Yaya papa, totika ezaleli wana, totika hypocrisie, totika yango, tochange, tobongwana, tobongwana, ezala bien, ezala bien soki tobongani, ezala bien soki tochange. Faut kosibana kana mwasi no kotia mpenza eloko babengi kosibana. Mpo nga mpena distraction nde ezala distraction na mobali. Soki tovandi na ndako, distraction mosusu ezala ata par kosibana, distraction mosusu ezalaka ata par kosibana. Mpo makata mobali na ngai yango wana eza jue na ngai, na osakana makata mobali na ngai, nakosakana nango ye mpe mabele na ngai, libolo na ngai eza jue na ye. Aa na temps ya kobeta nde bobetaka kiker, nde bobetaka jeu de 6, nde tobetaka dame. Zwa temps ya beta dame ya libolo ya mwasi, totuna mabele ya mwasi. Eh papa, zala yo, zala yo, tika kogaspiller bambongo pamba pamba na bahotel. Silisa sentiment na nzoto ya mwasi na yo, siba mwasi na yo ya ndako, siba mama bana na yo. Soki aza mpe mama bana no te, siba chéri na yo kaka, bozalaka nde bovandaka nde ndako moko. Oyo ayaka kaka epa na yo wana, continue kaka kosiba ye. Bainfection ezali na bana ya batieli wana bozoke kolanda wana. Bana ya batieli wana bazobebisa bafoyer na biso, bazobebisa bavie na biso. Eh papa, botika hypocrisie. Sala hypocrisie na libola mwasi na yo. Sala hypocrisie na libola mwasi na yo, mwasi na yo bake non. Amelela kwa tambono mobali na yo nde aza na alalaka mwasi mosusu ta panga. Bima ta mwana mutu malamu na libola ya mwasi na yo. Olingaka babenga koka identité mabe, papa Nyangwe, eh, papa Mushi, papa Itaga, babenga oka bakombo wana. Ebika ya tonton Kingandi nde aza na so na bengi na ozwa eka na Nyangwe. Tonton Kingandi so na bengi na ozwa eka na Mushi. Tonton Kingandi so na ozwa na rond-point Willery. Poani. Na ozwa na première entrée, na ozwa na cité verte. Identité no yebana déjà ba place ba tchel no ba ya kutela. Luka pe mosu na ba question na koti na douche so na wuti douche na ye na okuta mbai na ngalika mbeto. Alors sala nga bon si banga ozongisa nga. Poani te. Poani te. Changer no identité. Longola no ki hypocrisie wana osala na ndako na yo. Obimaka papa malamu, papa bo te, papa malamu wana na mwasi te, basala yango na mwasi te. Biso basi totondaka te, totondaka na biso te. Lokola ngani eza biso kozosala nga mabe, na otika yo. So osi bano ngai bien te, na otika yo. So okipa no sexe na nga te, tovanda no na bandale, banda lundi ti dimanche. Tango mosusu tosi bano kamba mo na otika. Eh. Eloko wana na sentiment moko. Yaya, eloko babengi libolo na likata na mabele, surtout mabele, mobali soki azosuso mabele, yaya, sikoyo otika noka sentiment wana, eh, okelanda noka o oh, ekota nango basoin ya bato nyonso. Eloko wana yo nayesa bino, eloko wana kosibana eza bien, eya kitoko mpo na sante na biso mo bato, mpe eza bien na nzoto na biso, eya mpe bien mpe mikolo na biso, mpo ekomisaka biso normal. Yo na oloba na biso bapapa to biso bamama oyo bozolanda ngai, fo toyeba ye mosusu omwa mpe papa so atricha yo. Ntango mosusu omona papa tricha yo libanda, abimaka na ye akenda koluka bauja na ye, mpo ntango mosusu ye okomisaka na yo ye te. Ya omona ntango mosusu papa abimi na ye akende koluka baujana, ka baujana, baujana basakana te. Ujana so azweli yo mobali, fo kumisa Nzambe. So mobali no azongi ye, ujana so azwi mobali no pena pena samedi, dimanche be weekend, mobali no azongi ndako, fo kumisa Nzambe, mpo baujana na bazosakana te, bango bazosakana te na bapapa bato. Yango na oloba, mama, soki okomisaka papa te, ntango mosusu omonaki okomisaka na papa te, yango papa akendaka na ye libanda, papa azokende ye kolala na ye babujana, okelani bandumba, mpo ntango mosusu yo okomisaka na ye te. Papa koya boye, omona kaka eso, mama, tosala boye, ozwi kaka na mbeto, olali lokola drapeau ya RDC bamatisa wana na kalifungula wana na distring, bazwi drapeau ya RDC batelemisi likolo. Olalaki no na mbeto, olali no ebembe kuta ekosa. Eh, eh, mama, ntango olali bongo na mbeto, ntango oza na mbeto, papa asengi yo bosali caresse ndenge tomisana kosala caresse na biso, papa asengi yo, mama, lakisa travail na yo na nzoto ya papa, lakisa travail na yo, balusa mpena papa nde babalusaka papa na mbeto. Esataki olalaki nokaluka po etoko, mpo etoko apart mopepe moto eningisa yango ya etoko, etoko totya yango na mabele wana, toninga tyango 100 fois edinganaka te. Moka yo ozwi, olali na yo, eh, opatamaki na yo, olali, olali, obosani ke papa amataki, otikeli papa charge nyonso te. Leka ya kotravaille loketo wana, yesa bino maintes fois, loketo basala yango mpona, basala yango mpona kobalola loketo. Nzambe atiaka yango na nzoto na biso, ayebaka ntina, ayebaka ntina. Zwa temps osepelisa papa. Ntango likata ekoti na libolo na yo wana, zwa temps, balusa mpena likata papa, obalusi likata papa, okomisi papa, okomisi mpena papa na tano, okomisi, obaloli ye mpenza. Nzambe na ngai, obalusi papa, papa mpena sentir kenake wi nazalaki na mwasi. Ntango mosusu omoniki ya position ya olala, olingano yango te. Nalakisa bino baposition maintes fois, meme ata position ya kofukama, position ya kofukama, biso na bangala tolobaka kofulama, position ya kofulama, ofulami wana, ofulami mpena, opesi ye nsima, papa mpena azwi likata na ye, akoti wana libolo na ndenge nsima, obalusi papa, otravaille papa, otravaille papa mpena, obalusi papa, obaloli papa mpena, papa basentir ke wi nakomi. Papa mpena senti mpena wi nakomi, nazalaki na mwasi na nga, tosibani na mwasi na nga, nayoki sentiment wana, ezalaka bien. Omwa papa wanda oke triche libanda te, oke pa baujana te, osala oke hypocrisie te. Soki osala oke hypocrisie, poto mosusu okomisa ye te. So batika bosala nde otandamaka na mbeto, libaya libaya, sala boye, yo okokaka te, ezongisa boye, okokaka te, oke pa moto azokoka. Ndenge moko mpe na bino bapapa, ndenge moko na bino bapapa mpe na babeta sete mpe na bino. Omwa aza mosusu, mama azosenga yo boye, mama aza na mposa bosibana na boye, yo soki okomi ka liboso libola ya mama, makata na yo ezembuki. Komi ka liboso ya libola mama, makata na yo ezembuki, yo sukaka no kaka na moko. So obeti ka papa, olembi na omeli pema lokola moto omati ngomba 80 jours te. Papa, komisaka mama, komisa mama, siba ye mpena ndenge esengeli, siba mama ndenge esengeli, siba ye mpenza. Omona mama ozala na ntango okeluka bapetit poussin wana libanda te, mpo petit poussin, bapetit poussin basala yango na nkwe, bakomisaka biso mpena babana wana. Mwana soki azwi yo, yo suka na moko kuna, epa mama komi na 4. Mama ozala na courage no anomonaka mata noka asalaka bobo kita nango. Fo kokomisaka mwasi, azosiba mwasi, fo kokomisaka mwasi nango. Bon, yango nayelaki bino mpona mokolo ya lelo, nayeli bino bo Boyoka, bosalela bapapa baza ba hypocrisie oyo basala hypocrisie na bandako na bango. Bamama mpe bokomaka, bokomisaka mibali na bino to bolekaka kokomisa bango mpo papa atriche te. Bandeko nyonso bolandi nga, merci na bino, merci na bino. Bosabone kaka, bosabone toujours, naolelaka bosabone na chaîne na bino bolingaka mingi, Lolango TV. Naza wana o journaliste na bino avuta sexe Sephora ye. Naza wana, naodondwa kaka na ngwendi na ngai, naodondwa kaka na place na ngai. Ngai oyo naza wana, bosabone kaka, bosabone. Naa na posa na bino, naa na posa na bino, naa na posa bavoice na bino. Esalanga bien so bino bosabone, na ozala mpe bien. Bayo nyonso bobenga nga sur WhatsApp, bokomela nga na Facebook, bosenga boye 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 boye, naza na telefone wana te. Yango bomoni ke tosola te, naoyamba bino na WhatsApp te. Bobenga nga na WhatsApp, naoyamba te, na telefone wana te. Nayanga kaka likoni naosalela. Oyo alingi ke tomonana na baFacebook, na baWhatsApp wana, esala bien. So bobengi yo bisingake aya ozwa ta mwa tekino moko eza ayetelingana, esalanga bien, esalanga bien makasi. Nasepeli, bambote trop. Merci, merci na bino. Bye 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 bye.